Kinyoso, kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na nguya nyonso. Batata ba mama bandeko bopusana totombola Yesu Masia. Eleki nyonso, kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na nguya nyonso. Na bakombo Matthieu chapitre nango 28. Matthieu 28 verset moko il y a 18. Matthieu 28 18. Matthieu 28 et 18. Et le Bible, Jésus s'étant approché, leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Yesu apusani epai bango bazalaki pe azobi na bango nguya nyonso epesemeli ngai na likolo pe na se. Nguya nyonso epesemeli ngai ya likolo pe na se. Mokanda ya Nombre 22. Mokanda ya Nombre 22. Verset 5. Atiki bato epai na Balamu, mwana na Beor, na Petor, na ngambo na ebale, abengi alobi na ye tala etuluku na bato bawuti na Egypte bazali kotambola na mokili pe bazali awa pembeni na ngai, yaka na bondeli yo loka bango mpo na yebi ete yo oza na nguya koleka ngai. Mbala mosusu nakolonga bango, nakobengana bango na mboka na ngai, mpo na yebi moto oyo yo opambolaka apambolamaka, oyo yo olokaka alokamaka. Alleluya, amen. Toza na mateya toza kolakisa na ntongo tobandi lelo tolobi le pouvoir. Pouvoir ezali, pouvoir eza bokonzi, pouvoir ezali autorité. So balobi mutu wana aza na pouvoir elingi oloba aza mokonzi. So balobi mutu wana aza na pouvoir elingi oloba azali na autorité. So balobi na minute oyo nini o Pasteur Muyeka komi président de la République ya Congo. Mama, ata tokutana kano na balabala, ata omonaka nga pamba na komi mutu audience. Donc même maman ya boti ngai akoki koya te mbala moko aleki protocole boye ayi kokome epai nga na zali te, bakobisa mama zela ye quelque part po akomi eloko mosusu basi bapesi ye bokonzi, bapesi ye pouvoir. Bapesi ye pouvoir. Mokili oti tovandi awa eza makambo pouvoir. Ba pouvoir ezali satu te, ezali nete, ezali tano te, ba pouvoir ezali mibale. Na lobi ezaboni mibale. La ndanga malamu toza na bandeli ya séminaire na biso. Pouvoir ezali mibale. Pouvoir ya liboso ya Nzambe. Yango ne permetaki ye asala mokili oyo, asala mai, asala zamba, atia nyonso oyo eza na sele mabele. Kotuna Nzambe te outa wapi, nani abota yo, nani tata na yo, nani mama na yo, ezali kamu ya pouvoir. Amisala ye moko, akedi ye moko, amibinisa pe kaka ye moko. E bomo mutu andimona yo kotiela ye lolendo ya otiela lolendo ya ozala te aza Nzambe. O adore ye to adore ye te aza Nzambe.
bakokumisa ye te bamosusu bakokumisaka biye kaka. Donc yo nde moto aza koperdre ye akoperdre te. Yango nango na soki namoni moto aza lolendo mpona kosambela na lui me yo oza eloko ezangi ntina. Yo nde moto aza koperdre. Pouvoir ya mibale ya Satana. naye koyebisa mwana nzambe moko azali awa Satana mpe aza na pouvoir. Satana mpe aza na bokonzi. Aza na bokonzi. Na minute oyo ti yo lamuki eza na bato balalaki na basimetiere baza na makambo bango baza kosala. Baza na pouvoir. Toyambi maître moko babengi ye maître nganga kisi munene na loya. Toyambi ye Mama Kitini azalaki, Pasteur Egide azalaki, Pasteur Aimé azalaki, na bengi ba intercesseur nyonso na sengi bango. Maître ya lodi ete baksida mingi oyo bili bomonaka ezo salama ya minene na nzela ya Congo Central ezali makambo ya biso batosalaka yango. Alobi na kozwaka singa ya suki oyo bakangelaka suki oyo bamama bakangelaka suki na kei kuna na kangi lizita na matiti na leki boyi na kangi lizita na matiti na lobi makambo alobi alakisi biso poudre moko alobi na zwi poudre wana tie awa na vandi na kuna kaminyo eza koya eza esika ya ngomba te mokomona yango ezali nini bato ebele bakufi mpe nazwi makila na bango nake kopesa epai ya baoyo batindinga balekinga na nguya. Pouvoir. Mais nesika tokuti kotanga. Yesu akufi aseki mokolo ya misato. Bakutani na bayekoli na ye na ngomba ya Olive. Tango apusani pembeni na bango azopesa bango rapport. Lokola ngabo boyoki ete babomaki nga bakundi nga wapi o na cimetière ya Mingadi na cimetière ya Tumbula mais boyo kaka mokolo misato passer asa bimi na lelita ye wana na kanisi bato nyonso bakopusa batu na ngai eloko nini yo omoni ndenge nini makambo ezali mais Yesu alobi na bango ntango bayekoli bapusani alobi na bango tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Nguya nyoso epesemeli ngai ya likolo pe na se. Nguya nyoso na likolo nga mutu nazo renie awa pe na sama bele nga mutu nazo ko renie. Oya lobi amen abana ko renie. Oya lobi amen abana ko renie. Tout pouvoir nguya nyoso elingo ba nguya ndambu te me nguya nyoso. Yesu na Satan bazaki na likolo. Satan ava babenga ye Satan na Lucifer azalaki anzelu oyo aleki banzelu nyoso na kitoko. Nzambe asalaki ye na mabanga ya diamant. Soka aza kotambola mabanga wana eza kongala. Ntango mabanga eza kongala banzelu mosusu baza kopusana. Babali kotala ye babali koadore ye. Kitoko. Telema baza kolula ye. Ye pe amoni ke mutu ebandi kovimba. Akomi pe objet ya adoration. Bakumisaka ye. Nzambe avandi na kiti na ye na bokonzi. Azoyoka kuna pe bazo kokumisa. Ba angelo bayaka wa bazali susu te bakomi na ngambo ya Satan. Nzambe nano abunda te. Alléluia. Amen. Abengi Mikael moko na banzelu alobi na ye telema na banzelu oyo batikali fidèle côté na ngai. Banzelu wana ya rebelle wana oyo bake kokumisa Satana. Bokanga bango. Bobunda na bango, bobwaka bango wapi na mabele. Bobwaka bango na mabele. Bitumbe bandi. Mais eloko ya mutuya na bitumba wana
Bible lobby, Satan a zalaki le plus fort. Le plus fort, ils ont un zambé na biso. Ata au moni bitumbango, ils ont dit ma casse zengeni. Mais molongi azaka moko. Molongi kaka Yesu ba masira. Mukolo moko ta kolonga yo. Soko na kaya Yesu na ndoza molongi. Ata bitumbango ngali ndengeni. Ato moni Satan ngali ndengeni. Ato moni atelemi ndengeni. Mais suka le plus fort a yebani. Le plus fort comme on a Yesu Masiya. Maintenant Yesu balobi amen. Amen. Dès qu'on dit amen, on a tiré le plus fort à côté de bitumba. Amen. Dès qu'on dit amen, on est le plus fort à la communauté la yo. Dès qu'on dit amen, on a tiré le plus fort à côté de bitumba la yo. Après ça yo est long. Amen. Dès mon kili baby. Mon kili baby. Mon kili baby pour la nuit. Pour être Satan à qui? À quitter. Yangwana, Nzambe moka lobi. Bino batu bofani na lo na bo sepela. Bino batu bofani na lo na bo sepela. Mais bawana bino batu bofani na batu balala ki na lo na bazalia. Amen. Batu balala ki na lo. Est-ce que mutu mo balala ki na lo? Amen. Même si tu as passé au moulin, tu as allé dans la tête, tu as allé dans la boue, la boum. Donc, si tu as il faut que tu la keba. Pour Satan à qui tu vas faire na. Nzambe ye pour aller mawana bino ba to vandi na se. Pour Satan à kiti, pe azana kanda. Azana kanda. Aye pona kobongisa te na ye pona kobebisa. Aza na mission misato. Aye koboma, voler, tuer, dérober, koyiba, kobebisa bana nzambe. Aye ne loko musute. Yamana bato yo zomona o na keleke pa ya courte joie, ba pesa ki ngambongo, ata ba pesio yango ba carton na ba carton. Suka ukukufa. Satan oya pesi yo yango ye moko pe muta koboma yo. Pokuna na Satan elo kama longa ezalaka te. Satan akiti na se. Esengo na bino bat bofandi wapi na lola. Esengo na bino bat bofandi na lola. Mais mawa na bino bat bofandi wapi na se. Bumbu eza wapi? Na lola. Bumbu eza na lola. Bino bokasi loka tovani na bumbu toza batu yesengo. Toza batu yesengo te. Mawana bino batu bofanda na bumbu. Bino batu bofanda na bumbu. Batata ya bumbu. Okomono na bumbu. Olobi ya bumbu. Bumbu makamwa beleki. Bumbu kindoke leki. Olonge na bumbu. Okena kitambo. Okokuta pe makamwa ya ma. Olomela kitambo lobi tete nake na makampani kutu ya pire lisusu ezako ezozela yo mawana bino bato bovani na mokili esengo na bino bato bovani na lola mpo na lola désordre ezalaki na lola esali nini esili Satana kuna azali su na place te ata 1 cm akokotia lisu lokolo te ata tosambeli awa tolobi na nzambe pardon yoka Satana mawa pesa ya ta 2 cm ya pamba na lola akopesa. Amen. Est-ce que vous avez compris? Amen. Donc ne ba bengana ye libera. Suko lokola ba bengana ye ya akita na se ayebi esengo nini eza na lola. Ayebi esengo nini eza na lola. Ayebi nini oyo ya bungisa na lola. Ayebi nini oyo ya perdre. Azala kanda yo nangai tokota te. Yo nanga tokota te. Akobundisa kabiso mikolo nyonso po ete lokola ye aza perdant biso pito tala ba perdant. Lokola ye alongi te. Arate lola. Yo pe o rate lola. Est-ce que bato bazo la bazali? Mais
bandeko na biso nzambe ntango abwaki satana awa na se banzelo bakitaki na satana kombo na bango bademon bazali na ntongo lelo bazotambola ok bazotambola na lisasa na biso na kanduka na cimetière Kitambo mwana mwasi moko azalaki kokende komela masanga na bar moko babengi yango le bistrot na kanduka avant okoma na kanduka soki oleki cimetière okatisi mwa pont moko ya moke okoti na kanduka le bistrot ezalaki wana boye bana kanduka soki batali ye bazomona ke mwana mwasi oyo aza forme ya mwasi oyo avandaka na kanduka te mais soki kaka bameki bapusa na pembeni epai ye azali atiki masanga atelemi ye wana aza kokende azokende direction nini azokende kaka direction ya cimetière mais soki bozolanda ye soki akomi na liboso alimwe batata oyo bawutaka na Itex Africa na 22h basisaka mosala na 22h bayaka kotika bango na bisi baye kotika bango mais bakoma boye bato bazolanda mwana mwasi wana batuni est-ce que omoni mwana mwasi moko awa te balobi tomoni eloko te mais démon wana parce que motu soki akufi démon ya mwana mwasi wana moto asukisaki ye sango ya Saint Philippe église catholique eza na Saint Philippe sango wana bayebisa ye eloko moko te azoleka na vewe na ye Père Jacques akei atelemi na tongo ya mwana mwasi wana kombo na Belinda azalaki lokola meti moko boye azwi basensoir na bango wana ya catholique atumbi abandi kosala bacérémonie wana po akanga cimetière wana po démon wana abimaka te tout pouvoir m'a été donné pouvoir mokili eza makambo ya pouvoir mama kozala lembele te fo ozala na pouvoir alléluia est-ce que vous comprenez ngai po bokola bano malamu fo ozala na pouvoir na mokili oyo mokili eza mokili ya bato ya nguya mokili ya bato baza na pouvoir ezali awa na biso na loya touti prière na tongo mais l'intercesseur tellement basalamelaki mingi bamoni tata moko na liboke ya mbongo azokende kobwaka na nzela soki abwaki bana mike bazokende classe abwaki balokoti eloko nini azoluka na bana wana cela veut dire azobotola bango étoile na bango bachance na bango yango wana ye azokende kosalela mais pour mona tata wana il faut dans la miso oyo te me miso ya tika miso no ya molimo efongwama ozwa pouvoir soko oloti ndenge mpe kosala nini ekosalama bo baza na posa ya pouvoir balobi amen bakristo bakendaka na église tikaka tokende na église mais bato ya rose croix bato ya maikari bato basalaka soloka bakendaka na église mpo bamata na niveau bamata na pouvoir ok na mosala ya soloka baza na 12 niveaux soko oza mokristo mpe ifo mata mokristo bayebisaka makambo koyebisa te ye moko aza komona aza komona fo mata yesu alobi tout pouvoir m'a été donné ntango apusani epai bayekoli na ye alobi na bango likambo mosusu te nguya nyonso na miniti oyo nakitaki yesu aza nzambe ntango abwaki satana na se alati nzoto ya moto abotami na nzela ya maria ozo comprendre ngai akiti mission nini ye ayaki nango po akangola bato abotola nguya epai ya satana
Paix à l'oni. Aïe, si vous avez tout pouvoir m'a été donné. Na minute, Nguya Nyos, il y a Nicolo, il y a C, il y a C à Maï, na kati ya Zamba, et ça m'a beaucoup na ngai. Oui, on dit que Yesu soit dans Nguya Nyos, on dit que Yesu beaucoup. Nguya Nyoso. Yesu soit dans Nguya Ndambu, te Nguya Nyoso. Tout ça la visitation divine. Tout ça la visitation divine. Nalani na loya pour bateau ba un instrument, il faut ba y na butu. Ba installer instrument na butu, ba ça la balance na butu. Bon ina tombo lo ka na tombo et puis ça va lèvre. To comme ba 3 heures. Na bengi ba frère mo ba na biboko ko tirana na ndako. Na zo loko moko na ndako. 3 heures. Quand on a la question de Banguya, ils ont tambour. Tokuta maman moko na loya, azo tambour na ba boutique ya batu, alati rouge. Maman wana alati rouge. Et puis otuni kombo na ye azo pesa kombo te. Na tuni ye yonami. Pesa biso kombo na yo. Yoka kombo apesi end. Souki a mutu etelemi na ko bazalaki na yo. Biso ba musuto yoki chair de poule. Bano tozali na banga bi papa. Oyo aza elima. Alati rouge. Azo tambola. Ba pouvoir azo tambola. Ba tozali ba pouvoir bazali. Yamana yope, il faut avoir le pouvoir de Yesu Masiya. Amen. Yamana semaine nous tout le pouvoir. Pour conduire. Yesu a le pouvoir nous se pese meninga. Tango ba Israël ba komi liboso. Ya mboka. Ya Balaki. Na Moab. Balaki abengi batu na ye aliboka ko bengi na ngai mutu moko babenga kaye kombo Balaam tamfulu komo ne Balaam aya boye bisaye aya osunganga alokelanga batu wana pona yebi bien soki aloki esimbaka. Est-ce que vous avez la madame? Ce qui a pas moni pesa la kanini esimbaka. Donc mutu wana babengi kombo Balaam azana nguya azana pouvoir wa kaka na maloba kaka maloba. Soka bi kufa okufi. Soka bi bonga obongi. Donc tu te vanda na ma quartier, tu te vanda na ma famille, ils ont la batte, bazana pouvoir. Mais Yesu a mis dans un pouvoir. Il y a les colons et il y a quatre zamba pour nous dire. Tant que nous sommes côté yaka, tout comme le bamboka côté ya. Et ça le bamboka nous sommes avec ça yo pasteur. Ah on a mis ça mercredi ba contre la zamba. Kokotate. Pasteur côté ya tembete biso mercredi ba contre la zamba. Bateke on a planté le bateke vendredi ba kota bazamba te na yebisi ba mona bi lelo na zoko kokota bazo bonde la ngai ba fuka mi papa pardon o yaki côté ma balanzambe pardon to bonde di yo pardon kokota de nini o vendredi mu konzambo kande mutakota na amemi bitabe amemi biloko bolia akepisa bilima na ye azana place o ya tiaka ya yango et puis soka tie au théâtre l'été, au lieu de couper le biloko batia qui est ça. Assez balé. Et ça a pouvoir moko zo tunisa yo. Loba amen ya bien. Est-ce que vous avez la matière ya oyo hein? Et ça a pouvoir moko zo tunisa yo. Ah, na poso yo pouvoir o le faire koya. Amen. Pouvoir ya nzambe ba ko sala musala na kati ya vita. Pouvoir ya nzambe tombo na mbota na yo. Et ça a pouvoir moko ele bisi yo.
pouvoir. Pouvoir ya mabe. Pouvoir ezala manzela. Manzela ba pouvoir ezali. Mosusu awa, soko côté na pépinière, et c'est là bavon Marie a salaka accident. Kino lelo, place wana ba camion e balukaka. Mais ça ngomba. Vous avez un pouvoir mauvais à vous avez un pouvoir mauvais à vous. Vous évité le pouvoir ni les autres ça. Vous évité. Mais pour ce oyo to vendre à tourner pour la pouvoir. Tourner pour la pouvoir. Vous avez un maté à oyo té. Oyo va nommer pouvoir et fonctionnaire. Pouvoir les alliés. Dans le quartier, tu vas avoir pouvoir. Ne pas en nyoko la bato. Tant que nous avons teka Thompson. Thompson est la grande sœur Nangai. Bon, grande sœur à l'hôpital Pasteur. Nous avons teka Thompson awa. Azombe anga pasteur banakali. Nous avons teka Thompson. Somo moni via beba. Ayaka na mbongo ya sika. Ayaka soba Thompson. Ko teke na yete. Tosoko tekeniye kama tambo mwana tia pembeni hapo na tango wana pe coma spirituel ezate grande sœur azu ba pilipili tena na se na makala via beba ye ayaka na mbongo ya sika asomba ape mukete ona zaka musala kuna tala sani ya Thompson ya munene et grande sœur ayer biloko yango esili papa tofongola bona se mbongo abeba yaki abeba vie wana na quartier na biso bayebaki ye mesiko ya bongola mo atika biloko wana nosoka yi asombi yo biloko abendi na et là on les a dérangés yo pouvoir nous les a dérangés yo malade ils ont le pouvoir non pas bien bien Yesu azali kolo ya pouvoir ya malade Yesu anyataka malade pouvoir ya malade ça lié kwea pouvoir nyoso oyo tongisa biso Yesu alobi na biso nguya nyoso nguya ndambo te mais nguya nyoso pese belinga bo bazoni ba Yesu azwi nguya nyoso babandi ko tele ba ko betele maboko tele maboko tele maboko tele maboko tele maboko frère moko sekisanga ya lobi ndeko moko akena mboka moko ntango akena mboka wana akuti batata moko bazomela na bango masanga na bango ya nzambe ndeko moko akutaki na masanga na ya nzambe ya sengi ya mpesanga masanga ya nzambe na mela abina yango yo utiwa ozala mbongo tekala zwaka masanga na bisa siko nzela azokende il faut akatisa mwa mai moko boye mwa mai wana eza na pont ye na balunga na ye ya bakalebasi na ye ya masangasanga ntango akomi na mai wana amoni ngando ya mokete ya monene akeya na kobanga wana akwaki likalo moko na mai akende mokote wana ngando bakalo ya bamwe balesani ekwanga garso wana nali mopaya na mboka wana kimi mbangu aza koya mbangu nakufi nini nde nasalaki masanga na ngai ya mbila kasi ntango na ye papa moko asengi nga masanga ya mbila naboyi kopesa ye nakatisa na pont wana bangando mibale nabwaki bakalebasi ya masanga frère moko moto ya mboka wana aseki yani papa ngo aza nini abitala
na minute pancarte no mibale na ko no laksa yo pa yango esika bazo melango toke inde abi tala bango bazo mela masanga na yo akomi boya tali penda bankalo penda ya ye akoma Kongo papa na baipsi mwana tika munoko oye na mboko yo sika na mboko oye sika oyo moni numéro ya ezala début mais to l'action na ba numéro ya bien tika munoko kama ta bankalo na yo sa ni pouvoir oh na ba bumbu apa na pouvoir ba lobi okoyeba yango. Mais pouvoir ya Yesu na likolo na pouvoir nyonso. Amen. Tombola maboko na yo ozoloba na kolo. Na molongo ya bato bazwangolu na Nzambe makokyo wanga na te naza na kati na chomboli maboko na njimi na motema mobimba na ngai yawa ngolu na ngolu misala ne kulusu eme